Arrivé, il y a décor Ilunga na Turquie. Décor Ilonga, donc décor Ilonga na Turquie. Eza ya koyinda bandero nanga. Mbote na bandero nyonso o balandara Irsil Botelo ya TV. Bambote na bino esika bozali. Lelo toyeli bino coulisses na ndaku ya décor. Kande bozo mwana video wana décor azo sakana na mwasi na ye. Donc après le mariage ezalaki nde likambo moni ambiance ndako ndenge lekaka ambiance ezoleka très kitoko. Donc botira attention na vidéo wana bomona ndenge décor azosakana na mwasi na ye. Bandeko na ngai mbote na bandeko nyonso o bolandaka Irsil Botelo ya TV bambote na bino esika bozali. Car nde toyebisaka bino na système moko ya bien wana bonjour bonsoir et dépendara kaka na R oyo okolanda Irsil Botelo ya TV. Donc na R oyo okolanda Irsil Botelo ya TV yonde koyeba soki okozwa bonjour to okozwa bonsoir. Wana vraiment et dépendara nango kaka na R oyo bokolanda biso. Bande onanga lelo toyeli bino kulisi ya papa na biso décor Ilonga. Balobi na miniti onde toloba boye décor aza na Turquie. Ake Turquie kosala nini? Ake Turquie kosala théâtre to ake Turquie kosomba biloko to ake Turquie kosala nini lelo tokoye bango awa chez Irsil Botelo ya TV. Photo na o bomona mupanzi décor alati ba jaquette malili ba bina Turquie kuna eza déjà ya koyinda. Donc malili eza déjà makasi yango bomoni abeti ba jaquette à danger. Bande onangai wana ba bonjour bonsoir boyebi déjà et dépendara na R oyo kolanda émission na biso. Alors mbote na bandako na bino epai wapi oyo ezwami bino. Merci beaucoup na batu nyonso o balandara Irsil Botelo ya TV. Merci na batu o basutenaka musala na biso po ekende liboso. Bande onanga boza vraiment ebele o bosutenaka musala na biso po ekende liboso. Soki tolobi to bando tanga bakombo na bino na minute oyo. Donc émission mombeko sila et puis to aussi ça peut kotanga bakombo te. Na pesi merci na batu nyonso o basutenaka Irsil Botelo ya TV. Merci na ba nyonso o bobengaka biso. Merci na ba o nyonso botindelaka biso ba cadeau. Merci na ba o nyonso bosalaka biso ba remarque. Donc merci mingi na batu nyonso oyo vraiment botiaka moi liloba na bino pona Irsil Botelo ya TV akende liboso. En tout cas nzamba lola a pambola bino. Numéro na biso yango wana liboso na bino ba o ba monike bakoki kokomela Irsil Botelo ya TV pona kusala moi remarque kaka ndenge ezalaka. Soki oza na remarque ya kusala biso numéro eza wana, numéro na biso ya WhatsApp ezali wana, okoki kokomela biso okomeli biso na numéro na biso e osala malamu mingi. Car nde bozomona couple oyo donc ba nouveau marié bango penza ba ucho bala na pas même 3 mois pas même 4 mois baza nanu ba nouveau marié yango bozomona kaka ezokende la pekaka na rythme ya ba nouveau marié. Nde onanga partager émission soki ezambala na yo ya liboso okoyi na Irsil Botelo ya TV. Donc soki vraiment eza première fois na yo o tomber na Irsil Botelo ya TV awa tozala kaka na devise moko ya partage. Donc tango koti o s'abonner, o commenter, o liker, ko bosa na pete, ko partager ba vidéo na biso et o sala malamu mingi nzamba lola a ko pambola yo. O bozo mona ezali bongo papa na biso décor Ilonga. Ko réaliser libala, ko kisa ba besoin nyonso libala, ko kisa ba biloko nyonso o esengaka na libala, ezalaka vraiment eloko moko ya facilité. Eza eloko moko ya kosakana te, eza pe eloko moko ya kosala ba jeté po eza eloko moko ya facilité. Donc papa na biso décor Ilonga na mwasi na ye bozo mona bazaka toujours na esengo po décor a réaliser eloko moko o bato ebele o ba mikolo na lelo bakoka ko bande onanga pona ko réaliser libala eza facilité, ezaka facilité o réaliser libala esimbi pe olongi obali po jupe mwana bata mwasi otie na ndako zozwa pe charge na ye eza vraiment eloko moko ya lisekite po eza facilité d'abord pona ko réaliser yango. Alors décor afingama, décor acholama, décor bacholaye, décor parcours na ye nanu po banda théâtre ezalaka facilité.
ezala facilité auta matadi parents na ye bana matadi aya koluka na Kisasa comme tout le monde, mais avec grâce ya Nzambe papa Elombe akolisi décor a développa penza epa ya papa na biso Elombe a développa penza epa ya papa Elombe yango bomonaki tango akende kotika biloko na ya libala alobaki na bango tobetela no papa o maboko po aza papa moko a contribuer ebele na vie ya décor a contribué ka te na famille artistique, mais azala pe lokola papa et pas ya décor pour na ba conseil azala pe lokola papa et pas ya décor donc ba conseil le kaka ya banda ko conseiller décor malamu yango tomoni pe parcours ya mutu nde kaka bozomona mwana matete akoli na matete abotami na abokwami na matete me baparents na ye bazaka na matete te baparents na ye baza na matadi décor abokwami na ye na matete décor aza vraiment garçon moko courageux en tout cas ngata natalaka ilonga na lobaka te mwa mobali oyo aza vraiment courageux donc aza courageux lelo bomoni ekomela ye oyo ekoma epesamela pe oyo epesamela ye donc azo vivre na ye na ndako na ye ndako wana bomona wana eza ndako na ye eza pe pas mal aza pena na ndako ne pe ya kitoko likolo nango mpe aza mwasi ne pe ya bien ndako ya kitoko nyonso sava azobundabunda na ye na malembe Nzambe azobatela ye bongo nde ezalaka la vie des hommes ntango balobaka vie eza facilité vie eza facilité vie eya na baréalité ebele ndeko nanga konéglige mutu lelo te mpo oyebi lobi na ye te décor tanga zaka célibataire totikala komona mwasi moko ta bima aloba propos ya décor aloba pona onga na bota na ye nga na sala bwe aloba ango te po amona ke décor ane célibataire aza na aventure mo bwe anene eloko te mais tango décor a réaliser rêve na ye ya kobala mwasi mbala moko mama mwana esika azalaki abie te atimbi mbala moko timba de décor so abali boyo c'est-à-dire akoma omona bambongo akoma osimba mbongo aréalisa pe libala moko ya kafu oyo tomona kaka na libala wana bakado décor azwa tomona famille libote tia 1500 tomona mama na biso belle-fille aya na chèque à 1500 elongo na famille libota et puis tomona papa Elombe Shukari ayaka na chèque à combien soki 3000 te 5000 tomona pe famille ya mwasi baya na chèque à combien donc omona ke asala libala moko ka mariage de rêve a dépenser belé pona libala azwi pe bakado pe belé azwa pe biloko ebele azwa bambongo ebele aza mwa mobali moko ya courage donc aza mutu moko courageux oyo tokoki kofélicité po kaka na monde ya théâtre wana bien sûr balobi ke le panier circule encore bien sûr balobi ke mutu na mutu na baambition na ye mutu na mutu na barêve kaka na monde ya théâtre wana eza na combien de personnes oyo bazwa vraiment opportunité kobala mwasi te eya na combien de personnes oyo baosimba mbongo na monde na bango bata théâtre et na combien de personnes oyo basimbaka mbongo koleka décor mais bazona olikanisa obala basi na bango te bana na baje moko no ya papa na mama bana na baje bima na kwa na mona yo bima na kwa yaka bozwa moto yaka boy mais décor amona kikete azokola age epusana esengela zana mwasi na ye ensemble construire vie na bango ensemble construire vie na bango ensemble construire vie na bango vraiment ensemble ye na mwasi na ye bazotonga moi na bango malembe bato bakritikaka bango bato bafingaka bango ntango bazalaki kosala nanu bavideo avant babalana te po décor na mwasi na ye avant bakoma ndako moko mwasi azalaki deja kokendaka pa décor aki azongi mwasi mpenza azalaki deja na décor kosalasala mpe bavideo donc ezalaki ka lokwa daya babalana na bango mais bazalaki nonu bamarie te il y avait beaucoup de gens oyo babandaki kofingaka bango na bacommentaire oyo babandaki décor na mwasi ne bafingami bandeko na nga bato ebele penza babanda kofingaka bango na bacommentaire kofinga eke ezongi baoyo baloba boye ezalaka vraiment problème ezalaka penza problème mais bato bayebaka baprojet na bango te kaka nde ezalaka bato bayebaka baprojet na biso te me bayaka na kofinga biso bafingi balobi mais sans bayeba projet na biso mwasa décor babanda na décor kala ti décor akendaka kobota mwana wana libanda azalaka deja na mwasi na ye oyo ti akendaka kotriche ayibi mwasi na ye ake boye aboti mwana azalaka deja na mwasi na ye oyo donc décor abala mwasi na ye ya bomwana
Oh ya baleza pena mwasi ne ya bomwana na si bandeko na nga biso nyonso tomona ba photo e circula tomona ba video e circula partout tomona donc ya koloba ebele ezate po nyonso oyo eleka na via décor tomona après toyo mona mwasi abimi alobi likamba mwana a exposer mwana na ye toboyaki yango te po mwana ya décor oyo ya mwasi babimisaki aza vraiment mobimba papa na ye kolongola te kobakisa te donc mwana wana aza vraiment photocopie ya papa na ye donc ye penza photocopie ya papa na ye donc kolongola te kobakisa te aza photocopie ya papa na ye alors toboyaki yango te toboyaki mwana te tondimaki na biso na internet mais topesaki ka mwana wana mwasi wana faute pourquoi ayaki na mwana na internet bomaki bino nyonso elekaki kaka awa na Exil Botelo ya TV elekaki tomonaki alors na minute oyo décor a na Turquie aosala ba séjour na ye ka nde balobaka la vie ya mie ntango nzambe mpe azopambola il faut bilembo mpe emonana kala ezaka comédien pour voyager akenda ta matadi oyo ezaka problème en tout cas ba comédien kala bo souffra ba comédien kala ba souffra vraiment ba comédien kala ba souffra ba comédien lelo ba souffra atin et lui ko ba te que décor abandi théâtre lelo abanda théâtre kala mais tolo ba batan ya ba papa lokuli et tolo bela vraiment batan ya lokuli batan vraiment ya ba papa lokuli la comédie kala bazaka vraiment na visibilité makasi te wana seri ba théâtre le canon na ba radio lisa ponge onge tolanda ba théâtre na ba radio ezaka difficile mais tala 21e siècle oyo lelo ba comédie ba koma pe ba kepoto bazongi lelo ba comédie ba koma pa sisi au sala tournage tourna ki mingi ake moi congé na Dubaï ake moi congé na Turquie en tout cas nzambe yeso amukolo yanga loba toujours nzamba amukolo nzambe ana foto linga ye mingi amukolo nzamba yebo tracer chemin ya nzambe soka tracer déjà chemin na yo loba na 2027 okende poto ok poto yo siko koluka précipité yango na 2023 te po monsieur zo luko précipité lo mobwe na ba 2023 mais nzamba amonoka na eloko yango na ba 2027 ok panganga nganga tali amoni na yeke te azwa na ebeni na eloko mezaka na 2027 ale nganga siko apusi yango ka abendi yango mwa liboso operdre nyonso ya yo après quelque temps operdre vie na yo operdre biloko nyonso likolo ya vie apressé décor ye décor andima te ke un jour okende Turquie mais nzambe asali ye grâce ye wana voyager a voyager ana na vie na ye astable mwasi na ye pe astable ada na salon de coiffure na ye boende kendaka bazobunda vie na bango malembe longo na nzambe bazobunda vie na bango malembe donc mabeliwa bongo nde alors yo okolekisaka tano na koya kofingaka couple décor olekisa tano na koya kofingaka bango olekisa tano na koya kocritiquer bango olekisa tano tandis que bango baosa déjà chemin na bango bazo ko avancer yo bomoninga na comprendre bato bafinga bato te na comprendre bato balandela vie ya mutu te ndeko tango yo ozwa temps ya kofinga mutu ozwa temps ya kolandela vie ya mutu biyebake yo tango ozwa temps ya osala bongo ye aozwa temps aoyeba ndenge akoki kodevelope na vie na ye aozwa temps ya oluka ndenge nini akoki komata plio ye aozwa temps ya oluka ndenge nini nzambe akoki koeleve makasi mais peut-être yo ozwa no temps ya koluka kofinga couple décor ya koluka kocritiquer bango en tout cas pour le moment to supporter couple oyo to supporter bango 1 pour baza ba jeune 2 ba nouveau marié bana droit ya osala nyonso bosala o alataki o akendaki o azongaki donc bana droit ya osala nyonso bosala mama bato mosusu baoya commenter neti film ona moni aka commentaire na bango bino pe bokasi nini lokwa bino bato bosukisi mabala ya nano bala te mukolo obala ocomprendre sentiment mambo ezalaka na obala te mukolo obala oleka osala challenge mukolo obala opesa bato mbote na loboko alliance mukolo obala osala ba video o bango pe bosala donc eza nango ka bongo eza saison na bango eza tour na bango bomoni video yango wana bomoni ambiance ba marié nde ezalaka bomoni ambiance asko bosakana ndako na bango mobali siko babete masasa olo bane prier bozana tiele bino yango boyoka bandeko bozana tiele bino yango boyoka esa bino mwa bien
allez ceux mbala no ya liboso otombe na X Botelo TV car ndenge ezalaka donc ceux que mbala na yo ya liboso tombe na X Botelo TV ndeko nanga esika oza s'abonner, au commenter, au liker, au partager nzambalo la akopambola donc quand ndete lo bana bino système a bien au s'abonner, au commenter, au liker, au partager et au sala malamu mingi. Tango s'abonner, fina cloche ya notification. Cloche ya notification eza nini? Mwangonga o bateli yo mupanzi wana. Eza na mwangonga moko be mupanzi wana o fini yango. Tango fini yango o activer yango. Soki o activer yango, yango nde e osala ke émission nyonso tokotia okozwa notification. Donc okozwa notification nango lokola message ke X Botelo TV kuna akotisi émission. Allez, sokoza première ya ko commenter émission na biso. En tout cas, na next émission où elandi tokotanga kombo na yo tokopesa yo mbote na public soki oza vraiment première personne ya ko commenter émission na biso. Alors sala yango lokola linda bukulu ya balinda ye azalaka vraiment première personne ya ko commenter vidéo nyonso ko X Botelo TV atiaka na chaîne na ye linda bukulu ya balinda azalaka toujours première personne pona ko commenter ba émission na biso linda bukulu. Que le Seigneur te bénisse abondamment. Alors bandeko nanga soki eza mbala no ya liboso kande na lobi osabone na tikela bino toyoka décor ilonga esala nango zuate esala nango mabete. Alors tozoyoka papa na biso décor ilonga wana to profiter to féliciter décor ilonga to profiter to souhaiter ba bon séjour esika azali to profiter to tombela ye bolamu esika azali kaka nzambo afungoleli ye ba voyage afungola ba voyage pe nyonso donc afungola ekangama te. Ba comédien babandana na bango boye azui visa na ya Turquie azui visa na ya ke Dubai ke Turquie ale lobby kuna tanga ozo ya France bokomi yo mwasi abengisi nde ba uto sala papa na biso bobo manoka azora na ye ba visa akendaka na ye ba Turquie akendaka na ye ba Dubai metanga ke France ekomi yo mwasi nda abengisi eza pasi penza pour na peuple congolais. Alors bande wonanga wana nga na bino tokutani déjà à la prochaine occasion soki Yesu azongite nazotiela bino décor ilonga tolanda décor ilonga et osala malamu mingi ngana bino tokutani à la prochaine occasion. Donc partagez émission na biso et osala malamu mingi. Bisous, bye. Ouais. Allez. Et toi, canoye bisayo. Oh, sans prière. Ah, il ou quoi? Allez. You. Allez. Igene. Sans prière. Maman. Ça, bon. Allez, sans prière. Ça, la prière. Yo te tiens. Allez. Et toi, que. Allez, elle pardon. La boy. Pardon, Seigneur. Allez. Yo. Allez. Ouais. Allez. Et toi, canoye bisayo. Oh, sans prière. Ah, il ou quoi? Allez. You. Allez. Igene. Sans prière. Maman. Ça, bon. Allez, sans prière. Ça, la prière. Yo te tiens. Allez. Et toi, que. Allez, elle pardon. La boy. Pardon, Seigneur. Allez. Yo. Ouais. Allez. Et toi, canoye bisayo. Oh, sans prière. Ah, il ou quoi? Allez. You. Allez. Igene. Sans prière. Maman. Ça, bon. Allez, sans prière. Ça, la prière. Yo te tiens. Allez. Et toi, que. Allez, elle pardon. La boy.